Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Nzakomba, na nkombo ya Nyamolo Ibanza, na nkombo ya Maweja Nangila, na nkombo ya Akonga Mongali, na nkombo ya Nzambi Mpungu Tulendo ya Mbanza Velela. Solo se solo, lelo ezali mokolo ya esengo. Lelo eza mokolo oyo mutu mwindu ya mokili mobimba esengeli amiyeba to mpe asosola programme oyo etali bolamu ya bomoto na ye. Chaque peuple aza na programme na ye. Lundi yo mutu mwindu osalaka nini? Mardi yo mutu mwindu osalaka nini? Mercredi yo mutu mwindu osalaka nini? Jeudi osalaka nini? Vendredi osalaka nini? Donc lelo eza vendredi. Yango bomoni biso to apparaître mpo na tolobela mokolo mwa lelo ezali fete familiale mpo na biso bato moindo ya mokili mobimba. Esengeli tocelebraka feti wana chaque vendredi ya koinvoke molimo na biso oyo aeclairaka baposibilite to mpe bamakambo oyo etali mobimba ya bomoto na biso. Babengi ye Mama Koko Nzinga. Azali mwasi ya yambo te, me oyo tozo kobenga lokola bato ya yambo, deuxième génération de l'homme noir, oyo bayaki na capacité ya kolakisa ngai na yo lolenge kani bomoto na ngai na yo esengeli ese developpe. Tokozala na esengo se na mboka Nzambe Mokonzi, tokoyembela Mvuluzi Kimbangu dia Ntungunwa. Kembo na Nzambe, kembo ya bakoko, kembo na bana ya Kongo, tokoyembela Nzambe Pungu Tulendo, yoka biso. Ee Nzambe, Nzambe ya bamessage, ee Nzambe, Nzambe ya bakoko, ee Nzambe, Nzambe ya bamessage, ee Nzambe, Nzambe ya bakoko, tokozala na esengo se na mboka Nzambe Mokonzi, tokoyembela Mvuluzi Kimbangu dia Ntungunwa. Kembo na Nzambe, kembo ya bakoko, kembo na bana ya Kongo, tokoyembela Nzambe ole nkumu, yoka biso. Ee Nzambe, Nzambe ya bamessage, ee Nzambe, Nzambe ya bakoko, ee Nzambe, Nzambe ya bakongwa, ee Nzambe, Nzambe ya bakoko. Donc oyo ekomi ngonga ya Nzambe ya bakoko na biso. Yango omoni mokolo mwa lelo vendredi to mpe mokolo na mitano, bolimbisi nde. Donc yango tolobi ake tozali sikoyo na ngonga ya Nzambe ya bakoko. Ye nde asengeli ayebana. Ngai na yo tosengeli tosala mosala ya propagande to mpe ya marketing ya kolakisa bagrandeur nyonso oyo ye atambolaki na yango elongo na bakoko na biso. Kasi mokolo ya lelo tozolobela mwana mwasi ya biso loposo moindo congolaise oyo avivraka na premier siècle, première année de notre ère babantu, du commencement de ce monde. Babengi ye Mama Koko Nzinga. Azali mwana mwasi oyo apesaka mboka na biso kombo Congo. Apesaka mboka na biso kombo Congo le 17 décembre, premier siècle. Yango tofetaka bafeti ya mboka Congo neti le 17 décembre oyo tokofete feti ya Congo. Sikoyo mwana mwasi wana azali la reine la plus puissante ya planète Terre tout entière, parce que akufa te, mais akenda kosiege na kati ya étoile oyo bomonaka ebrillaka to mpe engengaka chaque vendredi na 4h 5h pembe na sanza. Étoile oyo bomona bamusulman badesina na mosquée, sanza na étoile, bango babengi yango étoile du matin. Bango kaka babengi yango sikoyo étoile soki ya David to mpe ya Salomon. Biso bi te, Salomon azalaka na étoile te, David mpe aza na étoile te. Donc biso sikoyo tobenga yango étoile ya Mama Koko Nzinga. Donc Mama Koko Nzinga akeseni na Mama Nzinga oyo atikela biso mbeli na Bakongo. Donc Mama Nzinga ya 1666 azalaki mwana ya Mama Pembu Nzinga. Oyo asimbaki Bibliothèque de l'homme noir. Mais awa tolobela siko makambo ya mama Koko Nzinga, la reine de l'homme noir, oyo akenda kovanda na kati ya étoile. Siko étoile wana esengeli ngai na oyo tolandelaka yango, mpo bomona bato bazosala, bazoteka na bacommerce, société lokwa Unibra to mpe Bralima. Unibra, bomoni étoile na bamilangi. Bato bazoteka baprimis, batie baétoile na milangi. Bato mosusu, bomona bango baza na bamagasin, baza na baactivité ndenge na ndenge, batie yango baétoile. Siko baétoile wana, faut toyekola baétoile, toyeba étoile ya 5 branche oyo batiaka na société primis na milangi esalaka nini, mpo étoile wana ya 5 branche ezotravaille makambo etali succès ya bato na kati ya mokili. Donc yo mpo oza na droit ya kosalela yango. Mais étoile ya 6 branche ezotravaille par rapport ya force ya gérance ya mokili. Yango omoni étoile ya motu mwindu, baisraélien bayiba yango, yango batiango na drapeau na bango. Parce que lokwa Israel asali États-Unis, États-Unis azorespecte Israel par rapport ya étoile wana. Siko biso tobotami mpo torécupere siko étoile na biso. Tolonga siko na dimension ya 5 branche, tokɔta na dimension ya 6 branche. Mais à part wana, toza mpe su na 136 étoiles, le groupe des étoiles ezokoréunir force ya bomoto ya motu mwindu ya toute étendue de la terre. Toza lisusu na étoile filante oyo esignifiaka ari. Toza lisusu na étoile filante oyo esignifiaka arrivée ya likambo moko songolo to mpe arrivée d'un messie. Etambolaka na vitesse ya 36 000 km par seconde. Yambo tobanda manaka na biso ya mokolo ya lelo, tozolobela feti ya bonte. Feti ya bonte, tokopresente bino losambo ya bonte. E banda lelo eza lokola première ouverture. Tosala chaque vendredi ya basemaine nyonso ekolandana. Bokonte, lelo eza premier vendredi, totikali na 4 vendredi. Tobanda kosala kaka losambo ya bonte pendant 5 vendredi. Lelo eza premier vendredi, totikali na 4 vendredi oyo tobanda kopresentele bino losambo ya bonte, mpona tokɔta na contact to mpe na bondeko na molimo na nguya oyo babengi ya mama Koko Nzinga. Oyo ntango yekoki, oyo ntango yekoki, oyo ntango ya Nzambe akoya kozwa baba. Oyo ntango yekoki, oyo ntango yekoki, oyo ntango ya Nzambe akoya kozwa baponami na ye. Oyo ntango kitoko tokozela bakoko na Kongo. Oyo ntango yekoki, oyo ntango yekoki, oyo ntango ya Nzambe akoya kozwa baponami na ye. Oyo ntango kitoko tokozelaki mbangu na Kongo. Tokoyembelaka Nzambe o ya bomoi, o ya nguya. Boya, boya, toyembela ye. Tokokumisaka Nzambe, boya tokumisa Nzambe. Ntango ekoki tokumisa Nzambe, boya, boya, tokumisa ye. Oh, boyaka, boyaka banso, tokumisaka Nzambe, ye azali na bomoi ya seko. Boyaka banso, tokumisaka Nzambe. Lokumu na biso bobele Nzambe ayebi. Bana Kongo, boyaka banso, tokumisaka Nzambe bakoko na biso. Bana Kongo, boyaka banso, tokumisaka Nzambe bakoko na biso. Ya yi ntangu yenda lukufi. Donc oyo eza ngonga etikali moke mpona tososola bolamu ya bomoto na biso. Kimbangu wiza mupeva Kongo, wiza watusadisa mupasi tuni na wiza. Kimbangu wiza mupeva Kongo, wiza watusadisa mupasi tuni na. Kimbangu wiza mupeva Kongo, wiza watusadisa mupasi tuni na wiza. Kimbangu wiza mupeva Kongo, wiza watusadisa mupasi tuni na. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi, wiza watusadisa muboloko tuni na wiza. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi, wiza watusadisa muboloko tuni na. Kimbangu wiza ngeyeye mbuluzi wiza watusadisa mupeva Kongo wiza Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watusadisa mupeva Kongo buzindombe mayamona nga luzeimo luzeimo mukusosa lusasula mvuluzi Kimbangu emayalonga nga lwasimbamo ekwa bandombe nga lufeti wilamo nga Kimbangu oyo namona bino boyebi yango mpona koluka nzela ya lobi koya baindo yole naloba bino bosimbango epa baindo kaka bokoyokango. Mvuluzi Kimbangu akanga masambu benajo kilumbu kimosi kibeni sukola ntima. Mvuluzi Kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosi kibeni sukola ntima yange sukula mavanga mame ye mavanga mame ailwe ngisi wa mona yange sukula mavanga mame ye mavanga mame ailwe ngisi wa mona o batoto mbangi muzulu mbangi maotso matuvanga fumu Nzambi zeimo bakaka babanzilanga mvuluzi Kimbangu kakwizako kwiza kaka kwiza sambono fulusu kembo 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 ya Nzambe ya mpungu kembo si wasolwa kembo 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 ya mvidi mukulu kembo si wasolwa nzaya yoso kembe nzaya yoso kembela babo bakwikila mu Nzambe ya mpungu tulendo Kongo kembo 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 ache maunga kembo si wasolwa kembo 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 anyamolo kembo si wasolwa kembo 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 anzakomba kembo si wasolwa kembo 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 amaweja kembo si wasolwa nzaya yoso kembe nzaya yoso kembela babo bakwikila mu Nzambe ya mpungu tulendo Kongo kembo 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 amvidi mukulu kembo ti wasolwa solo se solo Nzambe ya bakoko na biso nzakumba ole nkumu nyamolo ibanza maweja nangila akonga mongali chemaunga mbunga tobeleli yo na nkombo ya mama koko Nzinga molimo na nguya oyo asimbi mambi matali bolamu ya bomoto bwa biso bayindo ya mokili mobimba mpe bolamu ya bomoto ya mokili mobimba. Solo se solo mama koko Nzinga ozali fololo oyo engengaka na balangi mitano mpona tokutana na milimo mitano oyo basimbi biteni mitano ya mokili mobimba: katikati, likolo, mopanzi, suka ya ndelo mpe nse mpe mopanzi, na ntina ete batondisa biso na bokasi ya kokamba mokili mobimba, na ntina ete bangengisa nzela ya bomoi na biso mpo na nyonso emonana polele mpe tosepela na manso oyo bolukelaki biso, mpo na toyeba bozindo ya mokili ya mosuni mpe bozindo ya mokili ya molimo ya biso loposo moyindo, mpo na totambola ndenge elongobani mpe tolakisa manso Nzakomba abomba na kati ya bomoto akabelaki biso uta boyei na biso likolo nse. Solo se solo mama koko Nzinga ozali minzoto ya ntongo oyo elamusaka linongi na biso mpona totombola manso oyo Nzakomba atiaki na kati ya bomoto na biso, pamba te atiaki bomoto ya poso na poso na misala na yango mpona tokokisa mokano. Ya mobimba ya kombo na Nzakomba oyo etonda na bisengo ya libela na libela mpe ezanga suka. Tobeleli yo mbala mitano mpo na kotosa mokolo na yo. Mokolo ya mitano, mokolo oyo minzoto ya tongo engengisaka, engengaka makasi, engengisaka makasi bolamu ya bomoto na biso mpo na tosepela na Nzakomba elongo mpe tosimba nyonso na maboko mpe tobatela mobimba na Nzakomba na kati na biso mpo na tozala bato ya solo. Tobeleli yo na basolo ya bafololo mitano oyo etonda na balangi ebele, ekutisa biso na milimo ya nguya ya bakoko na biso bayindo oyo bakomema biso na bozindo ya mokili mpo na toyeba lolenge ya bakoko na biso mpe toyeba misala na bango mpe tobimisa makanisi kitoko bazalaki nango mpwasa ya bino bakoko na biso bato ya yambo, na ntina ete emonana mpo na baye bakoya nsima na biso, bayeba bino mpe bayeba bolamu manso bolukelaki biso bato ya lelo mpe baye bakoya nsima na biso, mpe bongo na bongo. Nzambe ya bakoko na biso, tobeleli molimo ya mama koko Nzinga na nzela ya bilembo ya mabende, wolo, ngengele, palata esangisi, mpo na kozongisa biso na nzela ya solo ya etamboli ya bomoto na biso, mpo na tokutana na bolamu manso bobongisaki mpo na eleko na biso bilenge ya 2000. Ozali Molimo oyo ongengisaka bomoto na biso mpo na tolingama na mokili mobimba, mpo na bato banso basepela na lolenge na biso, mpo na bato banso batombola lokumu na bino bato bosalaki biso mpo na tozala oyo bolingaki tozala mpo na bileko nyonso oyo ekoyingela nsima na biso mpe nsima na bino. Ozali Molimo oyo engengisaka biso kati na, ozali fololo oyo elongolaka biso kati na konuna mpe ezongisaka biso kati na kibolenge nyonso, mpo na towumela na mokili, mpo na tokokisa mokano ya etinda na Nzakomba kati na bomoto oyo akabelaki biso uta boyei na biso likolo nse. Ozali minzoto ya ntongo oyo ematisaka biso likolo mpo na toyeba bokasi ya bomoto na biso, mpo na tokengela malamu manso mapesamela biso na bokebi nyonso mpe toyeba ntina ya bomoto na biso na kati ya mokili mobimba. Ozali likunzi ya etamboli ya Bayindo banso ya mokili mobimba, pamba te botikaki bilembo wuta zamba ya Mambenga mpo na manso ya mokili mobimba ebongwana, mpe bolobaki yango polele ete bolamu nde ekotonga bisengo ya libela na libela. Ozali misisa ya bafololo manso oyo esimbi bomoi ya bato banso kati na mokili, pamba te bafololo ya basolo ya makasi ezali kolongisa biso kati na momekano ya milimo na mbindo, mpo na tososola Nzakomba malamu mpo na bolingo na ye ya manso oyo akabelaki biso. Ozali bafololo oyo epesaka biso esengo, pamba te olobaki yango polele ete okongengisa minzoto ya bomoi na biso mpo na tososola malamu manso bino bokundolaki na kati ya mokili na Nzambe. Matondo mingi na Nzambe Mpungu Tulendo ya Mbanza Velela elongo na mama koko Nzinga na manso bakoko na biso batondisaki kati na ye na boyebi nyonso okaniselaki etando ya mabele ya bayindo ya mokili mobimba mpo na tososola. Bolamu nyonso epesamelaki biso etikala se bongo. Bongola meso mwene mpo na mokili mobimba, liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo bakoko na biso etikala seko. Totondo mpo na Nzakomba. Totondo mpo na mama koko Nzinga. Totondo mpo na bakoko na biso banso oyo batiaki mbele elaka mpe bamikabaki mbeka mpo na kobongisela biso bolamu oyo tokutana na yango na banzela nyonso oyo tozolanda butu mpe moi. Totondo. Totondo mpo na biso moko bilenge ya 2000 oyo tozali lokola bakitani ya bakoko. Totondo. Totondo lisusu mpo na baye oyo bakoya kotombola mosala ya esika oyo ngai na yo tokosukela. Totondo. Solo se solo, ezali esengo mingi ndenge tokutani mokolo ya lelo. Mokolo ya lelo toza na mwa ngonga mingi te, mais eza très important par rapport moto mwindo nyonso adécouvrir molimo ya mama koko Nzinga. Tolobi ole totrainaka ya kobelela molimo ba Gabriel, ba Michael, bakosalela biso eloko moko te. Sikoyo ekomi temps mutu na mutu acontacte baesprit na ye. Sikoyo baesprit nini tokocontacte? Baesprit ya bakoko na biso oyo batambolaki na bosembo ya Nzakomba. Yango sikoyo tobandi kozongisa bango na calendrier spirituel de l'homme noir, mpo moto mwindu mpe abanda koyeba baesprit na ye, abanda koyeba baesprit nini oyo ebanda osola na bango, baesprit banganga te, mais baesprit oyo batambolaki na Nzambe elongo. Yango tolobi programme ya feti ya bonté. Feti ya bonté mpo na biso bato mwindu, tosala yango chaque vendredi. Donc makambo oyo toproclame lelo, vendredi ya semaine oyo tokobanda, tokosala esusu video concernant feti ya bonté. Vendredi wana tosala yango 5 vendredi, mais à partir ya lelo déjà nde tosali yango, moto nyonso aza sikoyo libre ya kobanda koexploite énergie oyo elekaka chaque vendredi par rapport ya respect ya principe. Tokopesa baprincipe nango nyonso, couleur nini oyo tobanda kosalela mokolo ya lelo mpo ekotisa biso na fréquence na molimo wana ya mama koko Nzinga. Fleur nini tobanda kosalela mpo ye azali fololo, donc aza fleur, bakoko babengaka fleur fololo. Toyebi te vérité koyebana, puisque bamindele bazwi kaka mpa na biso, bakomisi fleur. Mais vérité koyebana, banani bayebaki fleur na banani bayebaki, baoyo bayebaki fololo na baoyo bayebaki fleur, eloko nini ebandaki liboso? Mais awa tozolobaka mama wana azalaki fololo, donc aza fleur. Mais fleur nini? Aza fleur rose oyo etonda bacouleur, babengi ye fleur rose blanche. Fleur rose blanche wana, donc aza fololo ya rose mais etonda bacouleur. Mais il faut ezala bafleur rose blanche oyo eza na plusieurs couleurs, plus ou moins 5 couleurs, parce que ye azoreprésente biso 5 qualités d'élévation ya bahonneur oyo ngai na motu moni tosengeli topesaka ye mpona tobénéficie pouvoir oyo azalaki nango, pamba te ye moto apesa ye mboka na biso nkombo Congo. Bientôt là, le 17 décembre, tokofete feti na ye, tokosala mpe losambo oyo atikela ye biso mpona toprotege mabele ya Congo. Mais losambo na ye oyo sikoyo tokosala awa eza mpona sikoyo toactive to mpe tongengisa bonte na biso, topelisa to mpe tongengisa bolamu ya bomoto na biso. Yango tobengi yango programme ya feti ya bonte. Ezali feti ya propriété, eza feti moko chaque vendredi tobanda kolamuka 5 heures. Mama deja sokoli bana, abongisi bango te. Propriété ezobanda partir ya 5 heures mpona bocontacte molimo wana ya mama koko Nzinga. Alingaka propriété, alingaka bosoto te neti bapoubele oyo evandi na Congo. Il faut topurifie, tosoigne yango mpo molimo na ye erègne sikoyo na kati ya bacongolais nyonso. Donc awa tozolobela milimo ya bato mwindu. Atravaillaka chaque vendredi. So ngai nao toyebi ye, mbala moko makambo na biso ekozala éclairé, mbala moko tokodébloquer bamakambo tu ezokopesa biso mpasi na bomoi oyo ngai nao tozoparcourir lelo. Yango tolobi programme ya fete ya bonté, tobengi yango fete ya propriété. Ezali début ya fete ebandaka na 5 heures juste, propriété ebandi. Ezali journée ya propriété mpona to arracher bonté, kolongola bosoto nyonso oyo ezingi mboka na biso mpona kongenga na biso emonana. Soki mboka eza na bosoto. Lumière ya bolamu ya bomoto na ngai na oyo Nzambe atielaka biso ekozala empêche, moyen epele eza te, moyen emonana eza te. Sikoyo atobike fo tosala mosala moko ya kolongola bosoto nyonso oyo etondi na mboka na biso mpona epermettre kongenga ya bomoto na biso emonana. Nde toyebi ke début ya fête ebanda 5 heures juste, heure tokobanda kocontacter mama Koko Nzinga. Propriété ebandi, ezali journée ya propriété mpona to arracher bonté, kolongola bosoto nyonso oyo ezingi mboka na biso Kongo to mpe Afrique, mpona kongenga ya bomoto na ngai na yo emonana. Ezali journée ya retrouvaille en famille, kosala makambo ya mabota. Ata ozali na basi mibale to mpe misato to mpe moko, elekaka na obligation, elekaka obligatoirement na lisanga, mpe bana bazali na privilège de choix mpona bana baza na privilège de choix, papa mpe mama ndenge moko lokola. Donc eza journée moko elekaka à partir ya ntongo na 5 heures, nde tosali losambo ya koinvoquer molimo wana ya mama Koko Nzinga. Mama bandi mosala na ye ya ndako, babongisi bana, bana balati, baza propre mpona borecevoir bonté wana epelisela bino makambo nyonso. E na bana boza na bango, boza na droit ya dialogue na bana. Donc chaque vendredi, moto mwindu tout place ozali, ozala na mbongo, ozala na mbongo te, feti na biso yango ya chaque vendredi eza ntango bato bareconnaître makambo oyo. Eza journée moko férié, twandoki misala te, mais uniquement journée tozos'occuper na famille na biso, mais ekozala payable ke olamuki, obongisi bana na yo, olambi biloko, bokolia ensemble, bokosolola, bokose dialogue na bana. Soki oza na bana bakola, opesi bango sortie, bakei, basali bavie na bango, mais baza na heure oyo bakoya na dialogue ya famille. Il faut barespecter heure wana mpona bokutana, bosolola en échange. Papa apesa plan d'action na ye ya famille, ndenge ezotambola, alakisa baerreur na makambo tu. Bana mpe bakopesa mpe bapart na bango, mama mpe akopesi part na ye. Après toconclure. Ebanda koleka chaque vendredi. Motu mwindu oza na fête monene oyo ezokozela yo, osalaka yango chaque vendredi mpo opelisaka pouvoir to mpe lumière ya bomoi na yo. Yango tobi ezali journée ya retrouvaille en famille, kosala makambo ya mabota. Ata oza na basi mibale to mpe basi misato, elekaka obligatoirement na lisanga, mpe bana bazali na privilège du choix mpona mpe papa na mama ndenge moko lokola. Ezali journée des étoiles. Pourquoi tobenga journée des étoiles? Tolobi biso bato mwindo ya mokili mobimba, esengeli toyebaka na likolo oyo tobenga lokwa espace, toza na 136 étoiles. Baétoile moko ebimaka ensemble, babengi yango 136 étoiles. Fo toyekola yango. Toza na 7 étoiles, 7 étoiles yango baobenga planète Vénus. Non, baétoile 7 esangana, tokoyekola yango. Toza na une étoile brillante du matin oyo baobenga planète Vénus, esika tolobi ke molimo na biso ya bato mwindu, mama Koko Nzinga, avandaka kuna na étoile wana. Esengeli ngai na oyo totalaka étoile wana heure nyonso tu, mpo efongola oyo tobenga lokola bomoni to mpe vision ya bomoto na biso. Toza na étoile oyo babengi comète. Comète eza étoile ya 5 branche oyo bomona batya na bouteille ya Primus, oyo bomona bato batiaka na bacommerce, atie liboso ya dépôt na ye to liboso ya magasin na ye, nde babengi yango comète. Toza na étoile ya six branche oyo tolobi ke Israel ayibaka yango na Congo, atia yango na drapeau na ye, ezotravailler makambo etali pouvoir to mpe force to mpe autorité. Toza na étoile circulaire 36 000 km par seconde oyo bobengaka étoile filante, mpe bongo na bongo. Seke toza na makambo ebele oyo motu mwindu nanu ayekoli te. Ezali journée ya dialogue familial, prendre le temps de manger ensemble avec ta famille, kosolola na bana nyonso mpe mama na bango, mpe kopesa bango accès ya promenade. Na ba heures determinees to mpe compter mpe kotuna makanisi ya mwana na mwana, ça dépend ya ba age. Deja journée moko, papa okutani na bana, bokolia ensemble. Soki oza na bana mikolo, faut dialogue na bango, otuna mpe likanisi ya mwana na mwana. So baza bana mike, opesa bango ka privilège ke boencadre bango, bomemi bango na bajeux, na bajouets, basakani, après bozongisi bango, bolia ensemble, papa clôture. Donc eza fête moko elekaka, papa il faut oloba, mama mpe faut aloba, bana mpe faut baloba. Donc motu tout akocontribue savoir na ye to oyo azokanisa, po eza journée des ancêtres noirs, mpona to atteindre objectif ya bonte ya bomoto na nga na. Mama Koko Nzinga azali na 5 qualités d'élévation oyo biso loposo moyindo tosengeli totombolaka lokumu na ye. Tobai koma Ngongele aza na 4 qualités d'élévation, mama Kimpavita aza na 7 qualités d'élévation, mais mama Koko Nzinga azalaka na 5 qualités d'élévation oyo biso loposo moyindo ya mokili mobimba tosengeli totombolaka lokumu na ye. 1 azali 1 azali la reine de la famille. Pourquoi tobenge la reine de la famille? Pamba te ayebaki importance ya biso bato ya lelo mpe azalaki kosala suivi de famille. Ere wana batribu nano ebotami te na forêt équatoriale, na premier siècle, première année, mais ye déjà aza deja na mayele ya kosala suivi d'encadrement ya bafamille na biso. Yango tobengi ye la reine de la famille bantu. Azali la reine ya reunification bantu, pamba te atiaki puissance ya unité ya bayindo nyonso. Donc ye moto atikaka puissance to mpe pouvoir ya unité ya bayindo. Yango toyebi ke azali la reine ya reunification bantu, pamba te atiaki puissance, pamba te atikaki puissance ya unité ya bayindo banso. Azali racine ya bafololo to mpe bafleur oyo epesaka biso bomoi, pamba te baenergie oyo erenouvelaka interieur ya bomoto na biso ezali baodeur ya bafleur. Azali la reine ya promesse bantu, pamba te alakaki boyei ya Mvuluzi Kimbangu na premier siècle. Alakaki oyo tozo kobenga lokola promesse bantu, pamba te alakaki boyei ya Mvuluzi Kimbangu na premier siècle, le 5 décembre ya ebandeli ya mokili. Ye moto alobaka ke Nzambe ya bakoko akotika biso te, kasi akotambola na biso elongo na molimo na ye nguya babengi Kimbangu dia Ntungu. Na ere wana Kimbangu en physique azalaka te, mais ye deja alakaka Kimbangu na forêt équatoriale. Mais tala sikoyo, Kimbangu wana aye kobima na Bakongo na 1887, mais abima ye na pa mama Kimpavita, batumbaki ye moto. Yango toyebi ke azali la reine ya promesse bantu, pamba te alakaki boyei ya Mvuluzi Kimbangu na premier siècle, le 5 décembre ya ebandela mokili. Azali la reine ya possibilité bantu mpe ya succès bantu. Mpona kozwa succès wana, esengeli tolata totalaka étoile wana temps en temps, na chaque vendredi. C'est na chaque vendredi tokoti sikoyo na opération. Faut tolamukaka 4 heures, mais 4 heures 45 olamuki déjà, mpona otalaka étoile wana oyo ebimaka pembe na sanza chaque 4 heures, chaque 5 heures. Yango nde moto epermettre biso sikoyo tobénéficie pouvoir to puissance oyo la reine na biso ya nguya oyo babengi mama Koko Nzinga azalaki na yango. Donc faut tolamukaka 4 heures 30, 4 heures 45, mpo ozela détente ya kotala étoile wana ata une minute, mpona oabsorbe baénergie ya bapuissance oyo mama Koko Nzinga abandaki kosalela. Yango toyebi azali la reine ya possibilité mpe ya succès bantu. Mpona tozwa succès wana na possibilité, esengeli nde totalaka étoile wana chaque 5 heures, 4 heures 30, 5 heures, nde odémarre makambo na yo. Repas ya fête oyo tobanda kosala chaque vendredi, tobanda kolia babiloko nyonso oyo evandaka lisanga, lokola mayebo, mbinzo. Ndonge mpo na stabilite ya bolingo ya bomoto na biso. Donc na feti oyo ya chaque vendredi, repas eza recommandé, toandolia ba biloko nyonso tu oyo evivraka ensemble, eza ebele. Mpo ya nini? Mpo na kostabilize amour ya bomoto na biso. Losambo chaque vendredi na 5 heures, kotalaka etoile oyo engengaka pembeni ya sanza. Donc prière na ye tobanda kosala yango chaque 5 heures ya mokolo ya vendredi. So olamuki deja 4 heures, omona deja etoile wana ezalaka deja na 4 heures. Sikoyo yo olandaka position etoile wana te disparaître nango, mais à partir ya 5 heures yo oyebi directive nini etoile ezalaki, puisque atambolaka na même mouvement na sanza, aza kole na sanza, azolanda sanza ndenge azotambola. Mais eza na batemps oyo ya odisparaître, ata disparaître eyebaki aza wana. Mais lokola aza wana, sikoyo yo calcule ye déjà à partir ya 4 heures mpona oabsorbe rayonnante na ye oyo ekopermettre yo ekutisa yo na oyo tozobenga lokola molimo ya mama Koko Nzinga. Donc atolobi losambo ya mama Koko Nzinga, tosala yango chaque vendredi na 5 heures, tokopublie yango 5 fois. Donc losambo ya vendredi oyo tobandi lelo eza première fois, tokopublie yango 5 fois, 5 fois comme 5 vendredi, comme 5 vendredi nde tokosala na kati ya milinga ya 5 éléments naturels: asan, mbondobololo, liseke, fula, kimbanzi, musangusangu. Donc sikoyo tobandi premier vendredi, mais na dernier vendredi, cinquième vendredi, tokotya milinga. Bokomona na kotya video, na kotya milinga, mais milinga wana ekozala par rapport ya 5 pouvoir to mpe 5 éléments naturel oyo biso osalelaka misala. Asin ekozala, mbondo bololo ekozala, liseke fulu ekozala, kimbanzi ekozala, musangusangu ekozala. Biloko wana nde yango biso tokosalela mosala. Donc mpona lelo tosuki wana, totombeli mokili mobimba nteke elamu na nkombo ya bakoko na biso, na nkombo ya Nzakomba, na nkombo na biso bilenge ya nkoto mibale, na nkombo ya baye oyo bakoya, mpe na nkombo ya Nzambi Mpungu Tulendo ya Mbanza Velela. Bakoko na biso bafula mopepe na bango ebikisa biso mpe elongola biso kati na kotelengana, epesa biso bomoto ya solo mpona tomiyeba oyo tozali, tosala mpe tokokisa etinda ya Nzakomba oyo ebombama na kati ya bomoto na ngai na. Donc tolingaki topresente mokolo ya lelo erate te, moto mwindo nyonso akɔta na diapason ya bolamu ya bomoto ne, moto mwindo nyonso akɔta na bain, mpo moto mwindo ayebi makambo oyo te. Bato bazoke fukamela Ave Maria, mais babosani mama Koko Nzinga. Siko biso tolobi toza na 966 bana basi baza bareine. Tokolobela mama Makeba, tokolobela mama Wanzile. Donc bato wana nyonso baza baesprit, baza na baprière na bango oyo biso tobanda koinvoke bango mpo tobénéficie barevenu ya bolamu ya babolamu ya bamakambo oyo bango bazalaki nango. Mais maleme maleme nde babi, petit à petit l'oiseau fait son nid. Tokoforce eloko te, mais tobanda kobimisaka mabombami ya cahier de charge mpona mwana loposo moyindo nyonso abénéficie na bolamu ya bomoto na ye. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo bakoko etikala seko. Totombeli bino nyonso nteke elamu na nkombo ya Nzakomba mpe na nkombo ya mama Koko Nzinga. Malgré eza programme ebimi brusque, mais tolobelaki yango déjà mercredi ke lelo tokobimisa programme ya mama Koko Nzinga. Tobanda kose préparer seke vendredi wana bandada koyeba ke feti oyo ezalaka chaque vendredi eza mpo ani mpona tokutana to mpe toinvoke molimo ya bonté de l'homme noir oyo angelisaka to mpe angalisaka bamakambo oyo etali bolamu ya bomoto na ngai na so. Toyebi ye nde moto na moto akobuka part ya bolamu ya bomoto na ye. Awa tolobi ke yo oza na bolamu, ngai aza na bolamu ya bolamu wana nyonso. Mpo tobuka yango, esengeli to reconnaître parcours nini bakoko na biso batambolaki nango oyo bandi opermettre bango batambola na Nzambe elongo. Mais lokola biso toza bato ya lelo, tobungisi boyebi wana, yango tozotelengana. Sikoyo esengeli tozonga na nzela ya bakoko mpona toabsorbe baénergie nyonso oyo ezokotelengana, puisque nos énergie ezokotelengana parce que bapesa biso mayele moko, topesa yango mokongo. Mais sikoyo mpo tobuka bolamu na ya baénergie ya bomoto na ngai, esengeli sikoyo tozonga na ligne to mpe na mode de vie. Ya bomoto na nga na yo, yango nde mutu ekozongisela biso mobimba ya makambo nyonso. Donc tokutani mokolo ya vendredi ezali koya mpona tocélébrer deuxième étape ya feti ya bonté ya Mama Koko Nzinga, oyo tolobi ke azali na biso na bomoi bwa seko, butu mpe moi, mikolo na mikolo, mifiku na mifiku, mibu na mibu, etikala se bongo, bongola meso mwene mpo na mokili mobimba. Ngonga ekoki toyembela Mvuluzi Kimbangu ee, biso toyembela Nzambe bakokoma. Ngonga ekoki toyembela Mvuluzi Kimbangu ee, ngonga ekoki toyembela Nzambe bakokoma. Ngonga ekoki toyembela Mvuluzi Kimbangu oo. Biso toyembela Nzambe bakokoma. Ngonga ekoki, ekoki, ekoki e ekoki toyembela Pungu Tulendoma. Ngonga ekoki toyembela Mvuluzi Kimbangu o. Biso toyembela Nzambe bakokoma. Ngonga ekoki tosala ata misala ya zamba e. Ngonga ekoki toyembela Pungu Tulendoma. Ngonga ekoki toyembela Mvuluzi Kimbangu o. Biso toyembela Nzambe bakoko, kembo na kembo awa na Kongo mboka Nzambe, awa na Kongo bamessager bakoyembela Nzambe, kembo na Kongo, kumisama Nzambe ya mpungwe, kembo na kembo awa na Kongo mboka Nzambe, awa na Kongo bamessager bakoyembela Nzambe, kembo na Kongo, kumisama. Ivululenu mala shuma shangu shima yami kafunga kami Kimbangu ningi kukula yami Kimbangu alingile azaitela yashi yuma yalingile Kimbangu ningi kukula yami. Ivululenu mala shuma shangu shima yami kafunga kami Mvuluzi Kimbangu ningi kukula yami Kimbangu alingile ngovile koka makeke yuma yalingile Kimbangu ningi kukula yami mala mvulule tilamina chami mala mala mvulule wayo tilamina chami mala mala mvulule tilamina chami mala mala mvulule wayo tilamina chami mala Kimbangu walingile mama Koko Nzinga ningi kukula yami mama Kimpavita walingile mama Nyamega ningi kukula yami mama Wanzile walingile mama Mafuta ngovile koka makeke mama Makeba walingile Kongo ningi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala. Solo se solo, Nzambe ya bakoko na biso, Nzakomba ole nkumu Nyamolo Ibanza Maweja Nangila Akonga Mongali Chemaunga Mbunga, tobeleli yo na nkombo ya Mama Koko Nzinga, molimo na nguya oyo asimbi mambi matali bolamu ya bomoto bwa biso bayindo ya mokili mobimba mpe bolamu ya bomoto ya mokili mobimba. Solo se solo, Mama Koko Nzinga, ozali fololo oyo engengaka na balangi mitano mpona tokutana na milimo mitano oyo basimbi biteni mitano ya mokili mobimba: katikati, likolo, suka ya ndelo oyo babengi nord, nse mpe mopanzi, na ntina ete batondisa biso na bokasi ya kokamba mokili mobimba, na ntina ete bangengisa nzela ya bomoi na biso mpo na nyonso emonana polele mpe tosepela na manso oyo bolukelaki biso mpo na toyeba bozindo ya mokili ya mosuni mpe bozindo ya mokili ya molimo na biso loposo moindo, mpo na totambola ndenge elongobani mpe tolakisa manso Nzakomba abomba na kati ya bomoto akabela biso uta likolo nse. Ozali minzoto ya ntongo oyo elamusaka linongi na biso mpo na totombola manso oyo Nzakomba atiaki na kati ya bomoto na biso, pamba te atiaki bomoto ya poso na poso na misala na yango mpo na tokokisa mokano ya mobimba ya nkombo na Nzambe oyo etonda na bisengo ya libela libela mpe ezanga suka. Tobeleli yo mbala mitano. mpo na kotosa mokolo na yo, mokolo ya mitano, mokolo oyo minzoto ya ntongo engengisaka makasi bolamu ya bomoto na biso mpo na tosepela na nzakomba ya elongo mpe tosimba nyonso na maboko mpe tobatela mobimba na nzakomba na kati na biso mpo na tozala bato ya solo. Tobeleli yo na basolo ya bafololo mitano oyo etonda balangi ebele, ekutisa biso na milimo ya nguya ya bakoko na biso bayindo oyo bakomema biso na bozindo ya mokili ya molimo mpe ya mosuni mpo na toyeba lolenge ya bakoko na biso mpe toyeba misala na bango mpe tobimisa makanisi kitoko oyo bazalaki nango mpwasa ya bino bato ya yambo emonana mpo na baye bakoya nsima na biso bayeba bino mpe bolamu manso akolukelaki biso bato ya lelo mpe baye bakoya nsima na biso mpe bongo na bongo. Tobeleli Molimo na yo na nzela ya bilembo na mabende, wolo, ngengele, palata esangisi, mpo na kozongisa biso na nzela ya solo ya etamboli ya bomoto na biso, mpo na tokutana na bolamu manso bobongisaki mpo na eleko na biso bilenge ya 2000. Ozali Molimo oyo engengisaka bomoto na biso mpo na tolingama na mokili mobimba, mpo na bato banso basepela na lolenge ya bomoto bwa biso, mpo na bato banso batombola lokumu na bino baye to mpe bato bosalaki biso mpo na tozala oyo bolingaki tozala mpo na libela na libela mpe mpo na bileko nyonso. Ozali fololo oyo elongolaka biso kati na konuna mpe ezongisaka biso kati na kibolenge nyonso, mpo na towumela na mokili, mpo na tokokisa mokano ya etinda na Nzakomba kati na bomoto oyo akabelaki biso uta boyei likolo na nse. Ozali minzoto ya ntongo oyo ematisaka biso likolo mpo na toyeba bokasi ya bomoto na biso, mpo na tokengela malamu manso mapesamela biso na bokebi nyonso mpe toyeba ntina ya bomoto na biso kati na mokili. Ozali likunzi ya etamboli ya Bayindo banso ya mokili mobimba, pamba te botikaki bilembo wuta zamba ya Mambenga mpo na manso ya mokili mobimba ebongwana, mpe bolobaki yango polele ete bolamu nde e Bolobaki yango polele ete bolamu nde ekozongisa bisengo ya libela na libela. Ozali misisa ya bafololo nyonso oyo esimbi bomoi ya bato banso kati na mokili, pamba te bafololo ya basolo ya makasi ezali kolongisa biso kati na momekano ya milimo na mbindo. Mpo na tososola Nzakoma malamu mpo na bolingo na ye ya manso akabelaki biso. Ozali bafololo oyo epesaka biso esengo, pamba te olobaki yango polele ete okongengisa minzoto ya bomoi na biso mpo na tososola bolamu manso, mpo na tososola bolamu manso bino bokundolaki na kati ya mokili na Nzambe. Matondo mingi na Nzambe Mpungu Tulendo ya Mbanza Velela elongo na Mama Koko Nzinga na manso bakoko na biso batondisaki kati na yo na boyebi nyonso okanisaki mpe okaniselaki etando ya mabele ya Bayindo banso mpo na tososola bolamu nyonso epesamelaki biso, etikala se bongo, bongola meso mwene mpo na mokili mobimba, Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko. Totondi mpo na Nzakomba. Totondi mpo na mama koko Nzinga elongo na bakoko nyonso ya eleko ena. Totondi mpo na biso moko bilenge ya 2000. Totondi mpo na baye oyo bakoyingela nsima na biso mpo na kotombola bisika ngai na oyo tokosukela. Totondi mpo na bakoko nyonso oyo bakanisaki nga na yo bato ya lelo, na ntina ete tolakisa mobimba na bango mpwasa eyebana solo ete batambolaki na Nzambe elongo. Totondo. Donc mpo na mokolo ya lelo tosuki wana, totombeli bino nyonso mpe bakoko ya mokili mobimba nteke elamu. Fetu esalamaka chaque vendredi, donc nde tosali yango lelo, eza lokola todebute, tofongoli programme na yango. Vendredi wana toza nango, donc chaque vendredi tobanda kosala kaka life moko mpona, donc na semaine momba tokomi sikoyo na day life. Semaine mobimba tobanda kosala life na biso ya mateya ya mercredi, mais chaque vendredi tobanda koteya mateya ya mama koko Nzinga. Aza nani mpo na biso? Tokoyeba ye, tokoyeba abotamaki ndenge nini, tokoyeba makambo ne a tozoklasse sikoyo historique ya bakoko na biso loposo moindo eyebana mpona motu na motu asala fiere to mpe aza lolendo na histoire na ye. Yango lelo tolobeli makambo etali semaine. Moto mwindu fo oluka oyeba lundi basalaka nini, ndenge Nzambe asalaka mokili, lundi basalaka nini, mardi mosani oyo osengeli osala, mercredi mosani oyo osengeli osala, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Donc na monde entier moto na moto aza na bajour na ye oyo ye asengeli asala selon proclamation ya Nzambe. Basalaki yo te koza etikete ozelaka ke français nde moto ayola biso ndenge nini yo kovivre te. Moto na moto ifo apratike makambo basalelaki bomoto na ye mpo eproduire. Sikoyo moto mwindu ozopratike te, ozela nde français ayola biso, arabe ayola biso. Tobi te, oyo eza su ngonga wana te, tozala nsima na bango, mai oyo ekomi ngonga sikoyo biso mpe tokóma baprofesseur ya biloko nyonso Nzambe akabelaki biso. So bango babi je suis, biso mpe tokozala baprofesseur ya nazali. So bango balobi le fruit, biso tokozala baprofesseur ya mbuma. So bango balobi le ciel, biso tokozala baprofesseur ya likolo. So bango balobi la lune, biso tozala baprofesseur ya sanza. So bango balobi le soleil, biso tozala baprofesseur ya moi. So balobi l'eau, biso tozala baprofesseur ya mai. Donc mutu na mutu sikoyo faut exploiter pouvoir des énergies par rapport ya source linguistique na ye. Yango nde moto eyebomba bapouvoir ya baénergie. Mais biso sikoyo bapouvoir ya baénergie tozolinga kaka o te. Moi, je suis licencié na science boye, na kota ya bato mosusu. Sikoyo okobénéficie pouvoir ya baénergie te mpo ozolinga oexploite yango na langue ya bato mosusu. Tala buzoba na biso yango wana. Ok, so tobandi koexploite sikoyo bapouvoir des énergies, par exemple, pourquoi bakoyo babenga ye sanza? Donc il faut totanga sanza mpo tobénéficie baénergie oyo eza na kati ya la lune. Soki toza na mposa tobénéficie baénergie oyo eza na kati ya moi, il faut totanga moi. Totanga lisusu soleil te mpo mondele aye na classe na atangisi biso basoleil, bala lune, mais ti sikoyo tosabuti te, aucun Africain asali ata pareil oke likolo. Or tosala sikoyo bapareil oke likolo soki totangi nde sanza na lolenge ya mode de vie ya bomoto na biso. Donc mpona mokolo ya lelo tosuki wana. Bavendredi esili te, chaque vendredi tobandi kolobela makambo oyo mpona motu mwindu acomprendre ke toza na koko na biso moko ya motu mwindu, komoni mama koko Nzinga, akenda kovanda na kati ya étoile oyo bomonaka ebrillaka chaque 4 heures, 5 heures pembeni ya sanza. Eza na makambo ebele esenge ngana toyekola étoile wana mpo tozala mpe na pouvoir plus ke bamusulman, tozala mpe na pouvoir plus ke bachrétien. Nzambe bakoko akumisama na nkombo ya mama koko Nzinga. Totombeli mokili mobimba nteke elamu na nkombo ya Nzakomba. Etikala se bongo mpo na mokili mobimba. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko. Oboyi bakoko, fimbo akekele, oswani na Kongo, nzala na libumu.